Petit na nga. Towuti footing, tozongi palais, todame te. Nga awa naa na Kientu Kwanza. Ozo comprendre? Naotinda yo mpe momia natekaka na bankada wana osala mwa eloko moko boye tolia mpo tozongisa energie. Ozo comprendre? Code ekoya nango. Code ekoya nango nde kaka nayebisaki yo fo natinda wana na Golf Doge. Code ekoya. Français Awundu daya abengi nga direct à Paris na Bibiche Awundu baotinda na batindi daya code. Okende wana nga napesi yo bileti na ngai na code ozwi mbongo oye. Eu sou mi amor de eu, eu Zulu. Eu sou mulher de você. Tá falando bem, tá falando português. Para dizer que você é meu namorado, você é meu marido. Ah, marido não! Eu sou minha amor de você. Eu tô Tá falando bom, português. você é meu amor, ok, você é meu amor. Então amor tem que assumir. Tem que assumir. Eu tô precisando de trançar o cabelo, já não quero mais esse cabelo, preciso de tratar das unhas. Tem que assumir. Obela portugais, vena ba novela. E nossa bolingo, ba novela, e ba Nollywood. Zulu akomokangama na petit wana. Mikolo na mona bango fort. Biki petit wana azala na maladi. Oh, petit wana. Solo. Oh, petit na ngai. Petit na ngai. Mikolo na mona bango fort. Babeta pena, donc ye pena babeta na bijou. Omona bango. Omona bango fort mikolo. Na ba pimpo na ba moi. Na ba pimpo pena. Ah, c'est que ça bambi. Babeta mikolo. Ah! Não fala muito. Si c'est en français, bébé, tu sais que je t'aime. Tu sais que je t'aime. Tratina. Tratina, Toza bolinga novela. Toza bolingo ba moto eleka. Ta bolingo mo premier mutu na Angola asa bolingo moto eleka ngai. Tá bom, tá bom. Me tratina, olha. Cabelo tá mal. Cabelo tá mal, amor. Tratina. Na bongisa cabelo. Tá escuta bem. Nazoyoka bien. Mais fala fala mokado mais tá escuta bem. Ah, tá bom. Então trata o cabelo. Vou precisar das unhas que tu tratar. Então, ye pe bora, ngapela bora porte, ye pe bora lingala. Loba so lingala. Loba ko lingala. Ah, você tá a me complicar, amor. É, complicado não. Tá falando bem, tá falando português, tá, tá falando francês, eu estou falando inglês, tá falando tudo. Ça va, ça Simba de abord masolo na kala. Te nga solaka na père na bango bien mpona tya na temps. Na otya na temps. Masa na solaka bien Zulu. Na orécupérer ye. Kaka vi na biso ya bana. Ah! Ah! Porra! Vi na biso ya bana tokotiki na erreur te. Filha da caixa. Toke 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 toke. Ah! Va então, eu disse que pengai suki na manzaka. Na manzaka. Na kipe. Oh. Kato na manzaka na mio. Te na salon, oh. Na salon. Oui, faut Na na kato na salon. chambre. Na kato na chambre na salon te. Non, faut Na salon te Non, bato faut- ba kengela. Na salon so na kato bato ba kengela. Na salon ba kengela. Não, c'est lá no salão para tratar tudo. Tudo. Uhum. Ah. Cabelo, tudo. Na na bimisa nde mbongo. É. Ah, c'est bon. Nga na bapesa mbongo. Lobi kanga na bapesa mbongo. Tá bom, às que horas? 15 heures. Tá bom, então. Yeah. Tá bom, às 15 eu vou ouvir. Tá ficha, tchau, tchau. Tchau. Momi alati nga ba Chanel. Premier congolais alinga mwasi na Angola. Eza nga. Zulu akozi. Uma onsu. Uma onsu na sena. Eh, première fois. Zulu! Oh. Eh, vile nga John Dongala. Nabengaka yo, yo leki mwa komela na valeur. Akozi! Zulu, Zulu, Zulu. Eh, Petit na petit na nga Fally Luketu. Fally Luketu. Luketu oyo baloba. Eh, So na mona mona Fally. Zulu. Fally. Zulu, tika- excusez. Euh, omoni ndenge auti obenga ngai John Dongala. ngai ngai nazwaka bino bamasa na ngai natala su age na ngai te Osola be. ozo comprendre Ouais. mais jamais nakotika na mbeba so lelo ngai natiki yo na mbeba meme nzambe akokontele nga ke non jo osalaki boye mpo na nini mpo na nini Ve, omona na quartier oyo, na kontaka na yo nayebi ke soki na na problème yo fo oyebisanga ke Zulu problème boye boye. Soki aza na problème ve yebisanga ngai na pene na petit na yo. Ah Zulu, Zulu. Petit na yo ya Ah! ya ah, ah, ya kati. Nga na motu na kati. Nabi, omoni petit wana bovivaka na ye wana. Wana pena madame naloba yango na portugais mi amor de eu. Mabe eza te. Petit wana azalaka na maladi ya. Omoni petit wana. Najo- Yaka! Yaka! Ngai biso makambo ya solo. Ah! Mobali. Ah! Momi na ngai. Ah, te ya jo. Petit wana. Petit wana baza ba petit bakoli na misu na ngai. Ozo comprendre? Bakoli na misu na ngai. Ozo comprendre? Ah! Zulu. Yo ti owuti Congo, pere na bino ozoyebisa biso ke no mwana nga azoya. Ma fille? Oui, papa. Ma fille? Papa? Papa a besoin de toi. Boni. Viens, papa. Bongo yo penza bando lamuki tongo ti sikoyo ozaka na ndako. Tô acompanhar Brosso Brada a partir do telefone. Kasi lo na bengi lobenga mpe na tala. Ah, papa. Ana mission na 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 Hollande lá. Non, faz favor, deixa eu ver Boss Brother, ya? Ah, papa. Não acaba só a minha. Yo tala na ndako kuna. Boss Brother. Nalobi, hein? Faz favor. Você tem máscara? Tem, papai. Mete máscara, ya? Há pouco estou dentro de casa. Angola teu? Para, papá. Assiste só Brosso Brada. Zulu, Zulu, Zulu. Oza petit na ngai. Momi na yo komona Sandra Pedro, ye wana te. Nome dela completa. Petit wana meme papa na ye moko, sa biso ba vision na bango. Papa na ye alikaka ana balabala oyo. Asambwisaka ye ke mwana na nga ozalaka maladi. Mwana na nga ozalaka maladi. Nafongoli yo po ya petit na nga timba. Timba abela kala. Abela kala. Timba. Nafandi na se mpo na yo so moto mosusu akofanda na base boye te. Toke na biso so na biso mabe limbisanga. Limbisanga so na biso mabe. Toke na biso. Zala mobali, zala mobali nayebisa yo. Zala mobali. Kulembaka lembaka te okoya kokwea awa na nzela awa ekosala mabe tokengi na famille yango. Eza na chance te. Mwana na mutu mpenza mwana na mutu engamba mobali boye vi na ye kata na kaka boye ikosimba te. Famille ya mwana wana bakoyeba keseke mwa bara nganga ezalaka te. Wapi? Wapi? Papa na bango ye. Papa. Papa. C'est respecté comme responsable. Tala âge na nga. Tala mwana ya liboso. Erse eza normal mpenza ke na âge ya mwana oyo azwa maladi. Papa. Notuna yo papa. Eh, likambo ozamba te. Nga deja na quartier ya John Ndongala, oyebi ya John Ndongala ti. Ayebisi nga ke mwasi tolingaka ke Zulu mwasi tolingaka ke aza maladi. Aza na maladi. Papa, aza na maladi, oui ou non, yebisa biso. Yo mpenza ozwi mwana aza na maladi otiki ye libanda papa. Ata yo moko papa tokende meme na la police toyebisa ba policier ke mwana na yo aza na maladi. Ye moko aloba. Ozwi otiki mwana libanda. Aloba na papa. Aye kopesa mwana na ngai maladi. Mwana aza na maladi ou pas? Mwana na yo aza maladi ou pas papa yebisa nga nano. Tosolula. Tension na bien te. Tala mwana eza kolela. Kokufela ngai mwana ya mokolo boye akende kobeba papa. Mwana eza na maladi kobomba ye na ndako te. Tout de suite. Tout de suite. Te yo yebisa nga vérité ke soki mwana eza na Tout de maladi. suite. Tension esala nga, tension esala nga. Nga bla tension esala nga. Oza moto ya bapoali bomba mabele Bon. bomba mabele. Nalobi boye papa. Si. Nous sommes des oiseaux. Toza bato. Batia Omoni ti ntango oyepa mutu quand même faut ozala respect. Respect So ozala na eza respect na nga te. Respect eza Respecte réciproque. ata l'état. Respect eza réciproque. Você tem máscara? Te máscara. Angola teo. Si angore te oyo angore nami de moteyo. Angola teo. Toa makambo. Toyebi makambo ya mwana. Makambo ke mwana na yo a maladi to sa maladi te. Mais bon ya kati yo ti olinga mwana oyebi te ke mwana nga aza maladi. Nzambe na ngai Zulu. Zulu su problème Zulu. Mwana ya bomisi mwana na ngai mwana na ngai. Mwana kei papa. Mwana aza na maladi vraiment oparvenir kotika mwana na yo aza na maladi. Abebisa mwana ya ngai. Papa. Nzambe nakufi. Oza responsable ntango Nakufi oyei na na ngai. Et en plus bana nani babalani te. Tika kolela, tika Faut ozala na respect bokilo. Malgré mwana aza na maladi, il faut ya papa tosolola, tosala ndenge nini mwana kozwa traitement. Kosolola eza mabe te, me yesololeleli. Kasi so oye mpo Bon, ça va, tosolola sikoyo, toyeba ndenge tokosala mpo maladi oyo mwana no yapesi mwana ilongwa na nzoto. Ma fille. Ndenge te azali awa. Naposana kutu te, naposana ye te, nasala desordre, naposana ye te. Naposana ye te. Kovanda eza mabe te, me yevwandeli. Naposana ye te. Ma fille. Naotika vie. Ma fille ni bon, tosali boye, jeune homme, omoni mwana na ngai. Naposana ye te, naposa na ye te. Okopesa mpenga maladi opesi ye, okobianga papa, okobianga. Ah, papa Gela, papa boye te, eza violation. Ozo viole, ozo viole, ozo viole. Esprit nini oyo? O que se passa? Papa Joaquim avanda boyepa na ngai ntangi responsable na ye, nga eloko na ozoloba. Nakufi na ngai. Même na quartier, banoko na ye Trido Bravo bayebi ke mwana kasi na bango aza na maladi. Ya solo wa oyo oyebisaki mobali mingi te mpenza. Badega Schengen aza moninga, bakoli na ye bayebi ke camarade na bango azalaka na maladi. Ti bakende bapoto, bayebi ke mwana sikoyo yo ti olingi mwana na nga, ezalaka likambo ya koya osoli. Papa, Papa. Naza na besoin nayeba mwana na yo azalaka ndenge nini na nzoto, ezalaka nini. Kasi yo Ngai nayebaki te, ngai tolingana, aza mwasi na ngai. Ngai mona mpe nalobaka ne você mi amor de eu, nalobaka ngo na O que que se portugais. passa agora? Nalobaka yango. Sala boye. Mais sikoyo na quartier nde nayoki ke azala malade, bayebisaka ke aza moto ya malade. Yango kasi nazoyebi so aza mwana na nga moko, nazala na ye, kitisa tension. Maladi aza nango eza secret. Eza secret. Nga papa. Nayoki yango deja. Balabala bayebi yango. Nayoki yango deja, nayoki yango deja. Eza boye, eza ke eza maladi moko eza familial. Eza familial. Eza ndenge tolobaka, eza héréditaire. Mama, c'est que mais ezalaka secret ya famille na biso, tolingaka te bavoisin bayeba. Mais bavoisin bayebi, ndongala nde yebisi ye. Ah, ndongala soki ayebi, eza ke jour akangaka ye na coin, nazofinga ye ndenge mokolo ndongala ndenge nasepete na ngai. Bon, eza na maladi. Bon, Bomba ye. eza boye papa, eza mpe bien nanu babalani te, mpo soki ezalaki amibalelaki mwasi bongo loba ke aza perdi ya mbongo. Naza nango deja, tobalana te, naa nango Então deja. você saber, você se interessou saber. Kofela mwana mokolo boye. Mama. Mwana mokolo yo boye. oza mwana na nga, kala na pi. Famille Nde Kinzonzi. biso bakongo tolobaka kala na pi. Joveli makambo azangi ngai. Bon, maladi mwana aza nango eza ke ntina vandi awa, nabengi ye: "Ma fille, vient." Abimi. Sikoyo ozwa kaka mwana banda alamukaki ntongo ti sikoyo, toza déjà heure oyo, mais nano asukola ata basani te. Bon, wana maladi. Aza na maladi ya bolembu, aza mwana moko aza na maladi, alingaka misele te. Yango. Aza na maladi ya kolalela pamba, ya pongi, nde lobaka na portugais ya preguiça. Preguiça. Aza moto aza fainéant. Maladi aza nango yango wana, mais tolingaka te bato ya quartier bayeba. Mosusu eza nini? Puisque eza maladi kaka yango wana. Yango wana ndenge nini oyo toyeli awa ko? Kasi maladi yango wana. Oh, tala, tokola ko. Preguiça eza maladi. Yo sikoyo idée sikoyo zongo maladi. Kulemba eza maladi. Yo zongo maladi. Maladi nini yo ozuli? Papa, se você igual tem um sida. Eu posso ver aqui, toda vez todo escândalo. Eh, bakanisi aza na sida. Sikoyo eza nini kasi? Eza nini Kasi kasi? yango na expliquer yo, nga tata na ye. Kaka kulemba na kosala mosala te. Asala misala na pasi, alamukaka retard. Apesi alingi Facebook mingi, et puis surtout soki avandeli chaîne batie bango na telefone ya Boss Braga, omona mpe boye ti asala misala te. Zuru obimisi nga tata ya bolole. Sikoyo eloko toyeli awa, maladi nini toyeli awa mpenza? Kasi yango oyo. Sida te? Eza sida. Mwana aza sida, non, potilo plaît, okai mwana na sida. Tokangi te ndenge balabala, ndenge toza bainnoce papa, ndenge toyoki na balabala ke ye aza na maladi. Mesmo você, amor, primeiro devia me ligar ao telefone falar comigo, não chegaste aqui até falar dessa forma no meu pai. Não, não, não. Non, Isso c'est não que é certo. bino nde bopanzi mwana nga sango aza na maladi oyo bolobi koma nini. Sida. Sida. Donc c'est que nazomema bino inde inde, bolakisa nga papier examen na ye. Na polisi te. Te papa, omatinga na boye, nayoka sango. Tokai mwana nga na sida, nga moko tata nayebi te. Toyokisi yango ke eza na maladi. Bapesi nga sango na 12h30, na 12h45 tene tene na kondi. Tele ndenge mwana. Hospital que tá aí, faz um 45 teste, minutes ya também fazer pamba. teste, tá? Bayebisaka Zulu aza na sida, 45 minutes ya pamba. Na Tene na place kondi. nakende na leta, naosala bino eloko moko boye, même leta kondima te kama nasali. Kosala te, pardon, pardon. Même bafrançais baloba. Pardon, kosala te. Biso bafrançais tolobaka nini? Un bon bolser kafeti dendang bukadendeli bukasili faso tata mwana nasali yo okei mwana na. sida. Okei mwana nga na sida. Obeti mwana esika mabe papa. Papa, Limbisa. limbisa Obeti mwana esika mabe. Nayebi Acabou te. também. Nayebi Benga na leta. Papa. Benga na leta. Benga leta te, pardon. Benga na leta. Benga leta te. Tola Angola. Biso- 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 Tola Angola. Acabou. Tola Angola. Bokaba. Leta. Bobima. Bobima. Não confiou em mim, acabou. Bobima. Não, Você acabou. confia Você não confia em mim, Bato você não mangala. confiou em mim, acabou. Wa mwasi na Faz ngai. favor. Wa mwasi na ngai. Nga na ngalanga nayebi na portugais te. Na na le seul congolais Quem alinga que me mwasi ligar, mwasi quem que chou. me ligar vai falar comigo para confirmar. Benga, Você não benga, confiou em mim. benga, benga. Você não confirmou em mim. Você me amor eu. Limbisa nga. Você vai namorar comigo com filha? Não! Limbisa ngai. Bolimbisa ngai. Nayoka bayebisaka maladi me ngai nayebi teke maladi oyo oza nango. Ngai nayebisaka ke yo belaka nabulekaka sida. Sida. Quem me ligar? Não. Papa, je mwana bobima. Nayokaki nde Eloko mabe. osalisa accusation. Accusation. Oyo eza Bolimbisa. accusation non infraction. Bobima. Bolimbisa ngai. Bokabwani. Bolimbisa ngai. Là, c'est la Fala, fala, fala mwana na casa. Fala mwana na Eu casa. não te quero mais. Bo- Não quero mais. Já não te quero mais. Te kudomemaje bango te kudomemaje bango te esila kaka Não me liga mais. makambo esilila pas de Papa. domemagement. Makambo asala nga soki nasala yango okima te. Osalanga ndenge nini? Ah? Osalanga ndenge nini? Eloko aza nango bino boyebi te sekele ya motema nakoyebisa moto te. Asala nini? Na eloko ya bolingo. Kombo na yango. Love. Tozwi tolie. Toli papa. Bima. Mwana, okota mwana. Bima. Papa. Je mwana wana bien filé. Wana bima te. Yo naomona deja ke nga bina file yo fabrigas naomona elamba ya mado. Zulu. Ah, Papa. Merci. Papa, tout ça. Ndenge bosali boye. Ndenge bosali boye. Dossier ke bino bozwi na idée ya innocent. Te. Opesi bino eloko te. Otelemi bino na coin. Eh. Yo mpe bapesa yo. Olandi. Moni. Olandi. Bima. Olandi. Bobima. Eloko eboma mokuna eza nini? Kamera. Kamera kaka nde eboma mokuna. Pourquoi tout le monde basalaka yango? Meme yo tata ndenge ozali ya kosalaka yango, ezala Zulu asalaka yango, Asalaka. ezala mpe nga moko bana nganga nasalaka yango, mais jamais natia kamera. Eloko eboma mokuna eza kaka kamera nde eboma mokuna. Même tri de brave asalaka yango, umeri suite asalaka yango, Asala nini? Mais kamera kaka nde eloko ekanga mokuna. Nga nasalaki kamera mpa na ye te. Osalaki kamera te. Yanga ezali maladi. Ndako te. Ngai Bola. amwasi na nga nga mwasi tomelana makila. Bomelana makila. Toboyana te. Oh. Papa boyi nakota me ngai nakokota kaka. Bumelana makila Yo, nga kutu melana namelana niene mama na Ozali bino oyo asumbi aye alieni ya moninga nga mpe nake kuna nake Eh, si je me comprends, sesi yo tukabona na na ye. mwana nga omela makila. Yo na mwasi na yo omela na banie. Olia na banie. Dossier ke yango mwasi na nga akufa mpo ngai nazali na idée tomela ni tofina. Ah, wana eza salite, wana eza salite. Zulu, tokei. Ok. Tokei, tokei. Wakende. Tokei, tokei. Olobi na Jacques nga. Okende wapi? Pode ir, papá, deixa Ah, eles ir. sai Eu não fora. quero. Sai fora. Deixa eles ir, papá. Sai fora comigo. Na nzoto Sai te, fora na comigo. nzoto te, na Papá, nzoto deixa te, ele ir. Eu não na te quero nzoto mais. te. Ah. Papá, ah, papai, Você Bino mulher. mpenza fo bolakelema mabe. Papai, entra, amor. Relaxa, bino ke nazo. Acabou. Papai, entra, amor. Você corona. Sai, você Make corona. mwasi aboyinga bato na quartier bayebake. Longwa. Bavivre nayo nake na kiti. Longwa. Nake na kiti. Tika biso kimia. Nake na kiti. Tika biso Imbécile kimia. nyama voyou Tika commerçant. biso kimia. Moyibi ya mobali. Obino basi bokomaka osuba Mokolo boyina papa kosumbaka na po, ça trouve ça normal? É vergonha. Kosumba na po. É Imbécile. vergonha. Imbécile. Tika biso kimia. Longwa kuna. Imbécile. Kende mpe bangulu. Imbécile. Allez, allez,